www.congokimia.tv.com balobi lelo toye na ndenga tige idéologie tige toye ko tanga batu oyo bakena matanga Koffi Olomide te ba musicien ba kombo na bango eye nazana ngo awawa nazana ba karma pa nazana ba batu nyosu bo yoka ba kombo na bango awawa baza ba faux batu ba ke ko soutenir Koffi Olomide te na matanga na ye et le bité ke so bozana ba problème nde yangwana foki mamuninga na tangwa pasi na vanza nanu batu na ngai ba o ba soutenir na ngai na congokimia.tv.com. Na moni mbala moko passeur Ricky Muzembo El Manit de Paris. Na bosa ni pete passeur Manhattan Aigle Royal. Na bosa ni pete ye moko évangéliste Jerry Kiafa. Bambote belé angwana Chantal Newman. Donc salon oyo et ça la kabesetika manzaka pobi makitoko o gratter papa problème est zalaté na mukongo. Bambote belé pa ye moko oyo na bengaka Sandrine Yowa. Sandrine Yowa, Sandrine Yowa, avant d'aller à Londres, moi, si je suis en train de problème, il y a un sponsor légal, il y a un Congo qui m'a parti au fond de la guerre, code 12. Nina Manifa. Yokani, Nina Manifa, Stefano, l'homme du peuple. L'isolo est aboui. Tomoni Koffi Olomide, a koufeli maman. Mais ba musicien, misusu ba yé. Ce qui est au Tali, tout le monde est un jeune leader, oyo ba génération c'est bangonde ba ye ko soutenir vena bango bangonde ba comprendre que vena bango za numéro 1 ya musique congolais bangonde ba comprendre ba comprendre que ce qui muta koufi faut ko soutenir bozonga nanu arrière ya ba matanga belé boko mona ba musicien bazawana toujours des jeunes. Alors Bolim bisanga la kotanga ba leader na bino ba oyo ya likolo. Ba vie na biso ba o ba yete. Bino mo place bozali. Bozwa kaena biki bokoma. Botala ba leader na biso ya likolo. Ba oyo ba lobaka baza danger. Ba oyo ba lobaka to lingana. Ba oyo Baye mbaka banzembo ya kitoko ba oba na mbongo ebele baye ko soutenir kofite na lobi bia mikolo ya ba jeune tomoni bango tout bazala ki wana ya mikolo bo kiminini to bandana nu président Robert Madi ya fongola mato yoyoka vena ngai papa tomantingi ten penfo Fongola Matoyo Yoka. Masalanga Patrick Meka Ombre Jaune na Paris. Fongola Matoyo Yoka. Rifa Malenga Parigo. Fongola Matoyo Yoka. Cyril Ikina. Simon Kimbangu ya Bilamba. Fongola Matoyo Boyoka. Patrick Chilekele. Fongola Matoyo Boyoka. Bozo anga rigérité. Vous me tenez pas rigueur. Parce que je fais que mon travail. Bango va saler en côté. Bisou de Rolo Belango. Soga zala ki Koffi Olomide te na place na bango. Soga zala ki Koffi Olomide na place na bango. Nelero internet e ningani na makamba mabe. Nelero e ba e banalise batu ba ye o ye. Lelo Koffi Botsiki e Garabouye. Ouè Ranson. Loba présent. Otiki Koffi Olomide pourquoi o yete we Ranson vena biso de la jungle mubale ya mama Sylvie Mampata pasteur Ma Sylvie Bolingwa Nzambe est-ce que we razo comprendre ngo pa we ko linganga ko leka profiter we ko linga mise na ko leka profiter on est comme sembla. Obeti ma be, vien nga we Ranson. Tu bande ko zo na boite. On s'attendait pas à ça, vie wera, igwe. De la forêt. Bo pesa ka biso ba conseil. Na matanga Koffi Olomide boite pour anini. Paul Obega za king, Paul Obega za numéro 1. Na ndimite za pona bongo bozana likamu suso yo, oko kima bena matanga mama mi boite. Wera na tala ki video mo boi awa.
Maman a mis à l'autre témoigner, tant qu'on a dit député. Mais où y était, Igwe, Igwe? Bah, ouais, en Sonic. Et puis, si Mawa. Dans la communauté congolaise. Mais bah, tu vas analyser, bah, l'obé l'angoté. N'a la l'obé l'angopo, n'a pas n'a moutouté. N'a mangarapé moutou respecté. Et ça l'y passe. Car rapport à Kofi. Bon, Kofi m'goloroye a binoté. N'a mon moukilne ou n'ingana. Kofi peut éviter ce qui. Abana rousala sko na matanga ya batu oba yeti e komika ka bongo yango loko tozo boya viena nganyo ka longo vejo sa yogo depuis kala olinga makamba kofite na mama mi boela nini ya josa vimba okomo vimba tina matanga ya josa vimba O vimbeli tina matanga ya josa. Mama mi. Mère ya musicien. Collègue na bino. Kofe bengako ya josa. Sisika. Oye mbarat. Selfie. Ba polemiki na bino bo kota angona bangomba ba famiti. Muta koeli makambu. Matanga sirtu e bimbi. Yaka. Ba vie na biso to ebite suko conseil nini bino bando pesa biso to landa parce que to moni mina ki bo mi tema mabe quel esprit o kangi beno lieli tutu o boyi na yo ko ya makamba bo ende ya ngoto o boya vejo sa ro beti mabe to liki vie na nga bozi bozi ana vie ko fe azoyo skola miel te azoyo azina bila ote azoyo mutute Mama mi asali yo nini. Vyebozi yo yate. Ba mise na biso. O to mona mino ba grandu le mani ya mboka na biso Congo. Me to moni binote. To sepel na comportement ote vyebozi bozi ana. Non. Suko yo. Rezoni yo repesa. Bozi. Rezoni yo repesa vyebozi. Makamba boye nete o boya. O beti mabi. Vebozi. Toleki. Vien abiso verkis. Vien verkis. Oza mou kolo eba petit na onyon soya na otanga. Falo za la exemple. Kofi le mide. Aza la posa la bino. Aza la posa la bino soutien. Boyete, bo kan zay bo melama to lo belango tete, mo pa o quadra o kota la emission yo. O ta la bato nga la tangi ba wazala kite. Ba lingi yo ta mukete. Ba linga ki mama mite. Plasa mama mi, po na ba mizise tu, fale zala yo. Me yo, e ale lote. Na zo kote la yo te, na fanatiki na yo te, na senge pe li banga te. Nagolobela makambu, nagolobela makambu. Oyo, ate kweli mutu nyoso tu nagolobango. Po bino bozali sanse ya kopesa rabiso. Ba respect, sanse ya kopesa rabiso. Mate ya kitoko, sanse ya koedike le masse. Et le jeune. La jeunesse congolais, la jeunesse africain. Le loba ivoire ba komo tuna. On n'a pas vu waze kwa. On n'a pas vu wera. Vena nga waze kwa. O beti mabe. Faloza na matanga Kofi. Esika wana. Petete linga obo mamoto na bino. Obo we laka. Ezaba moto obo we laka bino tubo za wana. Bo wabata monda mystique. Na mondi ya kabalastik. Bo yebani na loba ango tout le temps. Bo zabata ba eliminati. Aloba guerre na bino. Ezala ya butu kuna bino na bino. Boya kala ngote misoto mwona kaboe. Bo pesa ngati musala ya rolobela ngo boe. Pe manange kenda pour rien na ganga pour rien. Merde. Bino mikolo boe. Biso foto dika rabino. Toyo reve ya rabino conscience. C'est quoi ces conneries la vie? Ba vie na nga. Ve waze ko beti fo. Bo suka makam na bino kuna. Kuna, Stéphane l'homme de peuple. Yeb sa vangba souka mamna bango kuna. Na monda mou lili. Bobi misa yon a te dérange à abatou. Non.
parce que la guerre n'a bien aussi de comprendre en côté et ça la nini est-ce que ça nini le autre côté comprendre que non netiga Koffi a number 1 côté de musique qu'on appelle dans monde nabino a za number 1 nabino. Wazee ko beti mabi. Rich man Hans Lessel. Honorable. Pesa gouverneur à Villa Kishasa Bambote. Gentil Ngobila. Venanga Arsène Botango mutema ya mama Mireille Bambote. Mama Cécé Bambote Bele Ngwana. Na bosani peti. Oyonga na bengaka. Ye moko. Na kombo ya. Maître Chameau. Mukongo. Na mabelete. Na bosse de pété maître drapeau blanc bambote belé ngwana et place aux ali hôtel zara moko na kishasa kuna hôtel la promesse Yves Makamu bosse belé mais wana zara même na norme bien soko lingo kende ko vanda mo moke kuna where and son est igwe de la forêt vient nga de la jungle ah non tout ça na ma courte pause après deux zone la vie na biso wira Naba Jibem Piana, Naba Redi Amis, Naba Tata Dominguez, Ba Blaise Boula. Après, Touye Bela. Combien tu m'aimes, oh, oh, oh. Tu rends l'impossible possible, oh roi. Tu rends l'impossible possible, oh roi. N'oublie jamais l'alliance que tu as avec lui. Merci beaucoup, Ndego Balandi. Bon, mon courte pause, autant les cas. Donc, Ndego Nabiso, précis, Gellor. À ça les gars le bon naie pour monsieur ça m'a macassité y a un moment d'autres blocs on est dans d'ambou comme ça beaucoup au coach on a matoué pour soutenir y a aussi un bon côté a aussi un rabot cliquer beau cliquer na page naie na nini beau s'abonner à YouTube naie beau que t'as blocs naie apprécie Belunza a rien bah qui t'occupe frère on a outé qui vient à Mokili nzamba sungiye a zongi na ye nzela ya nzambe epizo kenango bien vena biso were ansone vena biso igwe de la forêt yote ozala soko bimi ko banda bandal tinjili mukili plein metale lo bana bakomulela to moni yote na matanga vie to moni yote na matanga Koffi Olomide vie wera igwe yo ko sala boete mi uza mobala mama pasteur uza mobala mama pasteur. Oyebi Bible liko lobanini. Oyebi matia mama passer a pesa vie. Komo ko yoksa mama passer soni boyi. Ni mama passer ayete ni yo boyete to monika ka frère Patrice. Bandeko ya ona sabino. Bat nan basal nan nzambe na ba ndimi nzambe na ba chrétien. Ba mérite beaucoup de respect. Chrétien ko finge lelo lo ba limbisi yo. Musicien ti. T'as la niveau ya Wey Ranson na Koffi Olomide et l'eau wawe la tuye bati. Mais Wey Ranson, maman mi a soutenu ye na ki candidature na etan azaki gouverneur. Ba vidéo zali bo monaki. Mais Wey Ran, maman mi a yu kwa maman na yo, alo bien ou bien, ça c'est alo kwa maman na ngayi, c'est maman na biso. Mais ve, maman mi tja oke ma belo kou mona na te. Na kinyo, mona nte na poto mona nte me. Problème yani. Pourquoi Koffi le bagage number 1? La musique congolaise, n'imite, c'est que bino mi balé boye ba na monde kabbalistique. Monde la bino kuna boye bani. Nawe sabino, makambo na bino kuna. Bosuki sango kuna boya na ngo boyete biso to melaka pe maya ko lobaka boye, bo futa biso lo kote, to mona ba bêtise ba comportement na bino ba Marco yo, to linga ngote. Muninga na yo azu problème ke ne ko soutenir. Parce que bah même fois nous on a basculé dans la yo, basculé dans la ouera, basculé dans la jibe, basculé dans la fali, carabiso on a. Alors comment besoin de diviser les gens comme ça? Pourquoi ça? Maintenant on a confié au Yeti pour l'année ni vie. Oui Robert Simabe, ma camarade boya, mon tobo ya.
J'ai bien à papa chéri. L'homme qui a mis l'eau dans le coco. Non, je ne sais pas qui est. Non. Non, non, je ne sais pas qui pour niveau JB, ba chéri, ba lela yo. Niveau JB, ngai na tire la grande stati. Mais bolingo na zo mon ango netika reza na ngo réciprocité. Kofi olomide pena kofi li mama JB mpiana. Jean Bedel, oyete. Ah! Kofi balingi yote. Mopao, balingi yote. Kangama ana legi na yo, kangama ana mwa no fali. Te. Et puis tchere na mabonde li. Parce que niveau fala kanga mukili oyo ba warrior nyo sauver mon pao za no calme bazape ya yo nandi mite fala ko akolo ba mabepo na yo ba warrior nyo sauver ba na ofinga yo impossible naza warrior te na mo lobela mututi nazo ko lobela kaka pona peuple nazo ko lobela na mikwa kongo kimia.com je suis animateur ya kongo kimia.com bena nga papi sone ize bonga ozo ka njondo c'est bindombas. Au sentir, maman, y'a mouille. Tu y'a rare au bar, le bar, pam, pam, bati, au thé, n'a roule le velote, kuna, n'a roule le dépôt, y'a les sang, n'a les sang, n'a lien amour, n'a messa, n'a banine, fouché, n'a dame, n'a mourou, n'a tombe à l'obon, n'a lien amour, n'a lien amour, n'a lien pénan amour, n'a lien pénan amour, pour baler sang, n'a-t-il. Ma foutre à peine, n'a dépôt, n'a pas de boulot, ma bouge en homme, milaï. Ma bouge en homme, ma casse, quoi, milaï, t'es, milaï, la mouibi, ma bouge en homme, ma casse. A qui me pense, Lausanne. Yoka bien, Stéphano, l'homme du peuple. Yoka bien. Guy Bobo, Alain, na Maroc. Yoka bien. Chibem Piana, papa chéri, je t'aime beaucoup. Na musique au Sahel Arabiso, on a sans polémique. Na ok, nous moussigate, vieux. Obeti Mabe! Obeti Mabe, Jean Bedel. Chibem Piana, Obeti Mabe. Falo zana matanga kofi olomide, obeti fo. Ma fanatika jibe, bolimbi sanga me abeti fo. Ah, na olomide ba lider na biso mnini. Viena nga ba ilo kanto, vye etala si mazonga moto, ya ya. Kofi azwa yo, amemiyo tipa ya. Papa Wemba. Wana vye bokul, baskil total na ba musicien. Ba marai ba kimi, ba nani ba kimi, ba nani ba kimi, ba nani ba kimi, ayeliye. Confirme dans mes maillots. Paya, papa Wemba, au du boulot, au komole sabaya na yo, au komo voyage ba poto, grâce à Kofi Olomide. Mais les lots Kofi Olomide, maman misolo likolo, vie redi, oyete. Timbola e maman, nga redi e, biloko na yo tse. A conseil wana pesa rabana mai lelo yo banzembo yemba emema batu ba mikili lelo banzembo yemba batu batonga ba palin lelo banzembo yemba batu bazonga mboka lelo banzembo yemba batu bakoma batu batu ba bala na banzembo yemba opesa bo mate ya kitoko vie mais yo moko motema mabe oye matanga vete kofiolo mide oza motema mabe poto benga ngoni. Tu as dit que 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 Président Robert m'a dit na tu as bien que tu as esprit mabe ayete obeti mabe makamba bonne yango to boya que tu as reda lingi yote toligi Adolphe Dominguez tata tu as quand même grand musicien à Congo. Sera ba wenge wana bena tata beti bena yoji bena vandi. Banan va bander ba yoji wana. Isa Adolphe ti. Mais le lo Adolphe Dominguez Kofi Olomide vient na yo. Mama Kofi oyete, bro bino sko kanti to vanda kaka boye, to lingi maboko, to vimba loko la pomba. Allez, to le kango boye. Nga o le kango boye te, soki ba chroniqueur na bino ya Congo, ba o ba liaka na sima na bino, ba o ba banga ba kende makala, ngai awa wana na poto na ko lobango. Na kubanga binoti Adolphe Dominguez obeti mabe faloza na matanga Kofi fale oui makamba boinde yango to boya
Blaise Boula, viens en aïe Blaise Boula. Nazana CV nom na mulaite, mais bakabola ma wana baninga. Kofelo mina na problème na yote, azo yo mo cité, asala yo logoté, falo za ramen matanga mama mi. Atana poto, atana kishasa. Tomoni yote, makamba boinde yango to boya. Oza esprit ma B. Bolimbisanga bilino suna chibina na lin. Yaba tu esprit ma B, ba obo yete. Merci beaucoup, 3xw.congokimia.tv.com. Nere to lobaga, toza abino, toko lobe la pesusu, batu oba yaki, na matanga kofelo mide, pati la fouinère. Wa Patrick Chilekele mbote belé ngwana na bosani pété awa ngwana fanta sko bat mabanga na bosani pété parti bofondo mbote belé ngwana Akim Prince na bosani pété vena ngai Bill Gates congolais ve Jérôme Nina Manifa mbote ne belé ngwana en tout cas pona lelo na bambote na suki mwa boyé po soki na bando boaka tro batu ba yaka nsangwe komika ama seki na eka pona bwa batu mabanga te to eko lobela matanga mama mi parce que tuza bina na mawa parce que mami mayambo na minicho yo azako lela bino bokozonga banda ku me pa ya kofelo bine matanga silite akobanda ko la toute sa vie. Merci beaucoup na ndenge boyokinga na kadre ba vie ba beti mabe. Na wolo bateke bo limbisa nga so lobi mabe na lobi mabete na lobi nde malamu parce que fo mo bali aboyi ayande ko loba na ban koyi wana voilà so bo kute na nzela mbila mta kabola biso 3xw.congokimia.tv.com tukute ni mbala sima na banalize ya kitoko lisusu ya batu oba yaki na matanga to bosani te to kende toujours ko aimer page na biso ya les news des stars congolais. Page na biso mususu pe zali susu ya Congolese Business. Et puis, tu aimes sur page mususu zali ya Boma Boma News. Na page na biso ya Yves Malou ki chassa makambu. Trésor efaso, mbote belé ya ngwana. Ngana suki bo epona lelo. Vena nga se la kanta. Merci na ba conseil opé sangai. En tout cas, tukutani mbala sima na congokimia.tv.com. Merci beaucoup. Nous avons pas un bon labino. Check.